balingami mbote na bino pe esengo ekiese matondo na kati na moko na moko. Ozali bongo na kati na chaîne na bino ya télévision bolingaka Aziza Pembele TV. Ezali ngai bongo frère na bino prophète Pembele Aziza. Nayaki na message spirituel, message prophétique oyo nkolo atindaki ngai liboso na bino. Na ndoto oyo eutaki kolotama na ngai le 1er mai 2022 oyo tokoma le 2 mai na butu nango ndeya ya kolakisa ngai ndoto nalali na butu naza kolota na ngai ezalaki nazomona avion de chasse ya guerre likolo ya mboka France pe namoni avion moko babenga avion de reconnaissance eza kotala ndenge barebele baza kokota pe voix ebimaki nazoka voix ezoloba yebisa bato ke mois de mai nyonso ti tokoma na fin ya juillet 2022 bokoleka na baproblème ebele bamikakato makambo ebele ekola na mokili baguerre babiloko ndenge na ndenge babiloko moko bizarre. Mais so bokebi te makambo ezoleka baguerre na Ukraine tu na Russie ekokokomela bino bobondela bokota jeune bobondela bosenga ngolo na yango nayebisaki bino na ye lelo mpona koyebisa bino mpona nini tokosala jeune wana nayebisi bino déjà bocomprendre. Mais bamisusu bazoloba tokobondela tokoloba nini bandeko na ngai na bandi bomoni malamu te na bandi koya liboso na bino lelo te nayaka kati na bino soki prophétie ezali nayaka kosaventrier te nasakana na milimo ya bato te. Avant Covid ebanda nayaki nasakolaki nayebisaki bino eyaki le 4 janvier tokota na 2020 nayebisa bino fini la fête botika bafete bokota mabondeli mpo tozolela mikolo oyo tozolela toyebaki te mutu moko mpe ayebaki te mutu mpe ayebaki te nga mpe nayebaki te makambo eza koya me nkolo ayebisi ngaki yebisa bato nyonso bakota mabondeli nalobaki yango bamiso bamonaki nga aventurier bamiso bafingaki ngai balobi nazoperturbe kobangisa bato pampamba me tokomaki bakota ba le 15 tomoni na Chine maladi ya Covid ebandi ba le 25 ekomeli biso na kati na mboka France ti na Europe boyebi tokutaki kolela toleli babiso bakoma kobenga nga te fallait on insister kaka fallait insister na ko insister ndenge nini maloba esolobamaki na ye pe te ke namelakisaki nga nde motu namonaka nga na te nzambe mpe akolakisa yo akolakisa moto mosusu me nazwaki ngolu wana mpona koya koyebisa bino yango na ye na message oyo mpona kobangisa bino te moyembo oyebake epa tozokende elaka eza mabe monguna alati kanda monguna ana colère parce que makambo ya Covid bakalkile na ye ndenge asalaki tokufeli ndenge wana te sika azochanger aza na bastratégie na ye ebele ana plan A sur esibiti azwi plan B sur esibiti azwi plan C baplan eza ebele sika tokomi na plan oyo bazobenga ya guerre na bandi bomoni bamaske tobwaki taba election ye bamaske tobwaki Covid ezomona na susu te ezali nango me baolobela yango susu te biso nyonso tuna ba restaurant tokomi kokota ba train tokomi kokota ba cinéma tokomi kokota sika ekomi likambo ya guerre bazozoba mandakisa nini kaka na kati na Bible fin du monde pasi nzala ekokota na mokili alors que bato yango boyebi bango o bazosala yango bango nde bazoprépare makambo na bango me nzambe na nguya lokola alingi bino ayaka kaka toujours na baréponse ntango nayaki na makambo ya prophétie ya Covid nzambe na nguya alataki nga mpo mingi balobaki me ye alobi na biso sokosala nini apesaki nga mabondeli napesaki bino moko na moko abondela yango oyo babondelaki yango alobiki o ekozwa yo te maladi oyo ekomema yo na kufa te mingi na église na nga pato na bondelaka moto moko te biso nyonso tozwaki yango mikrobe ezwaki yango me moto moko te ememi na liwa oyo pena balandaki yango na solo ememi na liwa moto moko te ndenge moko mpe ntango tokokomi na baperiode ya bavaccin bolobaki tosala nini kaka pai na ngai na chaîne na bino na télévision oyo nyonso nazoloba na baprophétie ya Covid na nyonso ezali na chaîne na bino so bomoni bokomona yango nayaki koyebisa bino nini bokoki kosala mpona bavaccin bato bazobanga mpo bozwa bavaccin nzambe azalaka toujours na solution mais bachaîne lokola biso bato lokola biso bolanda te mpo bokolanda kaka oyo mosusu wana mais oyo mpa nzambe azoloba mpena normalement azoloba mpena makambo ndenge ezali bato batiaka kate na yango bandeko na nga sika na ye
koyebisa bino siko mpona jeune oyo na ye na mabondeli na mutu akobondela ndenge ya lingi asala ndenge ya lingi po te tozobondela tokokota jeune lundi le 23 oyo mai 2022 tokosilisa jeune na biso le 3 juin 2022 vendredi. Donc jeune eza de lundi au vendredi okolia te okomela te. Soki eza journée est tombé férié jeune ezalaka te. Samedi na dimanche jeune ezalaka te sauf soki yo moko lobi okosala nde okosala. Moto aza na malade amelaka bakisi omoni okoka te kosala te. Mwasi na zemi kosala jeune te. Bondela kaka na kati na mabondeli mokolo akopesa kimia. De 6h à 18h tokolia te. 6h choke beti okolia te. 18h choke koki wana okokolia ndenge olingi. Tozo bondela tosenga ngolu pona mokili mobimba. Pona biso nzamba pesa ngolu apesa kimia. Na période ya Covid to bondela ki mabondeli. Peut-être ba mabondeli to bondeli yango esalike. Et big ça peut battre le kondi mat ko ka sateke mabondeli fo bondeli ba mokili mobimba bat nous ko ki pesa kimia. Peut-être yo li bondeli ne ko changer pe monde. Mais battre ba biki na li bondeli o bondeli. Siko na li bondeli oyo ayena ba psaume. Ba psaume ezana ko 7 psaume ya pamba. Bokolo ba psaume ba musu balinga ba psaume te. Ezana kat na Bible. Nganga pas sambela rango, mazise pas sambela yo sambela na ndenge ya Dieu créateur, Dieu le tout puissant, na ndenge ya Nzambe. O sambela na ndenge mususu te, sambela na ndenge Nzambe. O sali ba prière no mususu oyo moni okoki, mais soki o moni ke koki o bondeli 7 psaume oyo eza en direct ya makambo yezo likana kat na mokili. Eza di psaume nini? Eza di psaume 46 55 67 76 ou bien 76 83 91 ou bien 91 nasuka 136 nde ba psaume tokobondela pona ntina la jeune yango. Pourquoi ba psaume? Psaume 46 linkoloba kolongola kobanga ata mabele koningana ata mokili kosala ni kolongola kobanga na kati na kobanga iloko te. Psaume 56 5 elobi eyokoloba nini? Ndeki tozali abato tozo vivre na bango bazo loba na biso maloba me makambo bazo loba na biso na mitema na bango bazo yanga miyango me mitema na bango ba na makandi basala biso mabe me na monoko na bango lokola manteka monoko na bango malamu maloba malamu me na motema na bango tokosala bango boyo na makanisi bango tokosala bango boyo eza contre makanisi bango makanisa 67 Nzambe akumbama atala makambo biso tozo leka nango 76 ou bien 76 elingi koloba nini? Elingi koloba te na tango ya bitumba Nzambe abundela biso bitumba alalisa bayini na biso pongi lokola na kati na 67 so otali na kati na mabondeli wana ba chevaux ba guerrier o bazola na David ya Saul balalaki pongi ko moye babundela te David ayi kokuta abotoli kutu na epée ajui na epée ya Saul akenango tango akena mosika abengi ye abi yoso luko bomanga so ninga bomanga ngo po bolalaki pongi bino nyos na ba chevaux tango ba futu mo kibanda mokaboy pongi. Donc ba arme na bango bitumba biloko bazoka elala pongi 83 ndenge tozali ya bazo kanela biso bayangi miyango ke basala biso kama be balingi kutu kombo na biso yebana te balingi kutu tozala te to existe kutu te bazo luka biso me Nzamba sala na bango ndenge asala ki ba roi oyo bakota na sala libanga epai batelemesaki moyi telemaki so que les choses bakonzi bakota bakanyao kima baokima na butu ya butu ya kite basila na bango esika wana Jésus asila na bango esika wana ndenge mabondeli oyo 91 91 tous les dangers makambo nyonso eya butu eya moi ya wazala ka mobateli pe mokengeli na makambo nyonso atika te ke matambe na biso tutana libaku azipa biso na parapluie na ye 136 ya suka ngolu na Nzambe silaka te ngolu na Nzambe yango tozosenga ngolu ye mutasalaki mabota nyonso ye aza Nzambe ya banzambe ye mutasalaki moi asalaki mopepe asalaki mokili ba matière nyonso bazosala ba arme na bango ba arme nucléaire nyonso wana nyonso eza ya Nzambe ye moko donc bakolonga te tozosenga ngolu Nzambe abatela moko nango balingami oyo na tango mabondeli kosila o ba na posa kobenga na pambola bango na pamboli so ozana na pamboli te yo moko oke na église na bino to wapi ozuli pamboli to bondela bandeko to bondela
liboso na biso eza na kimia te na bamboka na biso ya Afrique na bamboka na biso ya Afrique kutu kuna nde pa batinda malade nyonso makama ndenge na ndenge bamakaleli nyonso kaka kuna tozoyeba oyo ezoyela biso te nkolo amona moko na moko abatela moko na moko mabondeli malamu kimia na nkolo ezala kati na bino bopartage message oyo mpona kati na kimia naye kosenga bino eloko te naye te ke bokabela ngai me naye kosenga tobondela tosenga ngolu na nzambe prière d'ensemble ezala na efficacité ezala na force mosusu nkolo amona bino merci bozalaki bongo na kati na chaîne na bino ya télévision Aziz Apembele TV bosabone bokoma membre na kati na chaîne mpe bopartage mpe boaime nkolo amona moko na moko napamboli nzambe mpe napamboli moko na moko kimia na nkolo eza kati na bino